Mokulu, bajeune garçon, keba na jeune garçon. Bango basala to bavideo ti. Na basentiment ya biso, tosali mosu, tofilme ere, toboyana, ozosala nini? Opublie yango, bamutakana madebo. Bajeune garçon bosa yango, toboya bajeune garçon. Jeune garçon, bolingana, ntango boboyana, yo oleka kaka mobali mosusu, ye waya waya, so matembele, soso matanga, soso mutakala. Bajeune garçon bata buzoba yango, toboya bango. Moso olingi tonton na so, boboyani, oui, ya comprendre ke esimi nango te, mpo moni bolingo eza business. Cope so esimbi te, otiki, ochange cope mosusu. Siko mpo biso bajeune tocomprendre yango te. Baventure, ntango mosusu okoza mpe na problème mwa boye, okobengo mpe likambo mwa boye. Ntango mosusu petit frère na yo abeli to asali crise, oyo jeune garçon apesi mbongo mokoni. Donc tolingaka bapapa wana, mpo bapapa wana vraiment bafongwamaka na bango. Papa mpe akoma ba deux sortes. Papa mosusu mpe bapesaka te, papa nyonso kaka te bapesaka. Obeti kasi fo beta kaka libaku na crème. Mais kote pene ya masolo, bapapa basola na bango. Mpe bajeune, baaventure eleki. Tokosala na relation moko boye 8 ans, 10 ans, elo makambo epesami, otali tino mwasi no mosusu. Bana basi, tobongisa vraiment, tobongisa propriété na nzoto ya mwasi. Ekontaka saki kaka te, plante kaka te, minu mpe ekontaka, mapeka mpe ekontaka, basous-vêtement nyonso tu wana mpe ekontaka. Neti nga mpena, bafi wana nga namona bafi moko sali te, bafi moko poussière. Tu peux imaginer mwa mwasi oyo ataka leçon te te, koseka te, maya mokulu. Oh, mais otiki soki toza poussière, otambola ti olata jupe. Bicitron ezalaka nango kaka 100 francs. Citron ezalaka ba 100 francs. Kose te, bakomisi bamoji oyo ezalaka na bapublication wana, babombela yango, basia. Te, nakomprendre mpe bafille wana te. Différence ya mutu na lipeka eza, mutu na lipeka, deux choses différentes. Eloko oyo emérite ezalaka na suki na mutu, ezalaka ya mutu. Lipeka jamais. Lipeka fo kata yango, etikala kovo mo. Lipeka fo ezala kaka kovo, mais suki nde fo ezala mutu, nde fo ezala kaka na suki. Non, lipeka jamais bakataka yango. Bic Gillette eza kaka 200 francs pamba. Bakataka kata yango. Suki nde, mutu nde fo ezalaka na suki, mais lipeka te. Luka mosala boye, bato mosusu basala mobulu te yaki bomwana nde bapesi mwa poste, azwaka bato eske komosala leke poste na bapesi, alalela yango. Basi asakana na bana bato na opesa yo mosala, tobima na nga na yo, bobimi na ye mwa mpe mosala yango mpe ozwi na yo ti akoma kosakosakosa, yaka lobi, yaka lobi. Neti premièrement nga Pisilia, koluka mosala na olinga te, na osala te, mpo nakokutana motu mo baventure, mpo nakoyobebisa yo mosala, nakofinga na yo na mokolo eloko. Oui, ngai apesi yo ya ngai boye, mpo opesaka mpe ya bino. Sikoyo donc bastage ya ba 3 mois, neti nga stage ya 3 mois na osala na nga te. Naki na pa mobali na nga mbongo na 3 mois na olingi ofuta nga, mobali na nga opesa mosuku oluka 50, mpo bastage ya ba 3 mois ezalaka ba $50, $50. So na kalike, mobali na opesa mo ba 20 000 na ngai chaque jour. Ah, eleki da $50 na 3 mois na ti. Yo nga alingaka moboluka misala ti. Bonjour, bonsoir à tous nos abonnés de Cool Media Télévision. Myriam Koul, votre présentatrice. Comme d'habitude, je suis là. Je suis en train de travailler pendant ça, bino plaisir. Je suis vraiment, vraiment là pour travailler. Alors, il y a une chose que j'aimerais bien vraiment vous demander, Zara, que vous partagez l'émission, vous commentez, vous avez émission. Et Zara, tu m'appelles pour dire, Myriam, dédicace une émission, Myriam, fais-moi des vidéos de joyeux anniversaire, mais tu n'es pas vraiment là pour regarder nos émissions et pour commenter. Voyez un peu, et ça l'a vraiment bien. Il faut beaucoup commenter, beaucoup partager. Et puis, n'oubliez pas de vous abonner. À chaque fois quand tu t'abonnes sur notre chaîne, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À chaque fois quand il y aura notre tournage, soit il y a une émission oyo ekoti na chaîne, bokozala vraiment moto ya liboso ya obanda kozwaka bainformation sur batournage na biso. Sans plus tarder, je suis avec Stella Yenga, encore aujourd'hui avec elle. Stella Yenga, bonjour. Bonjour, Myriam Koulou. Et puis, moi, bonjour, on va venir aussi à Cool Media. Ok, napesi bonjour na baabonné nyonso tu ya Cool Media oyo balandaka Mariam Kulu. Bocontinue kolanda ye, bocontinue bos'abonner massivement, vraiment, je vous salue. Ok, merci beaucoup. Et puis à ma gauche, je suis avec celle qu'on appelle Pilove, mannequin ya bato ya Nzambe. Mama mwasi ya nzoto mike. Pilove, bonjour. Bonjour Myriam Kulu. Et puis mon mbote na baabonné na biso ya Cool Media. Ah, mbote na baabonné nyonso ya Cool Media, mingimingi balobaka bos'abonner massivement. Mosusu bos'abonner, ezala bien, esala kitoko, bos'abonner vraiment. En plus bobosana te mwa baremarque, esalaka bien vraiment. Bos'abonner, alingi bino mingi. Bona nano ndaba ntina ebandeli bongo te, ndenge oloba ndeti ka aloba te monde yango. Stela Yengani l'autre fois alobaki ndeti ka aloba te, mais azoloba. Bagarçon babengaki par émission tosalaki na yo l'autre fois, balobi Miriam, bolobi na bino bapo mosusu bobosani, bapo mosusu bobosani. Bajeune fille ya lelo, biso bajeune fille ya lelo, okomona jeune fille alati kitoko, otali alati bachanel, bagucci, banini, mais citron oyo ezalaka nango ka 100 francs, bafille balingi kotia te, bafille balingi kose raser te. Eza nini? Tobandi nao na Stela Yenga. Mariam Kulu, mpo na nga naloba bafille mwa bongo lelo, naloba eloko naloba ya mingi te. Ye alobaka complexe no koenvie te. Nga mpo na nga naloba mpona na bino bafille bosala bongo, bino mo bomona te keno esopa bino mpe omemisaki ya 20 $, kabila 50 $, mais kosomba même ata Gillette mo boye ezala ata mosusu 100 francs kaka, tokini oka na 100 francs pasi. Bana basi, tobongisa vraiment, tobongisa propriété na nzoto ya mwasi ekontaka. Saki kaka te, plante kaka te, minu mpe ekontaka, mapeka mpe ekontaka, basous-vêtement nyonso tu wana mpe ekontaka. Neti nga mpena bafille wana, nga namona bafille moko sali te, bafille moko poussière. Tu peux imaginer mwa mwasi olataka caleçon te? Te, koseka te, maya mokulu. Oh, mona ti kesi toza poussière, otambola ti olata jupe. Oui, baza bafille moko sali te, bafille moko poussière. So omoni kaka fille alati nde caleçon, tabengaka i poussière. Poussière atina bakati kuna, poussière. Vraiment, la même question avec Pilove. Non, bafille vraiment oyo balataka bacaleçon te, non. Caleçon te, caleçon eza cher. Caleçon yango ba 1000 francs, 800 francs, parce que omoni neti biso basi ya baperte blanche ebima na pantalon olatinga fille bongo, olata pantalon na ngai te, ndeni otelaka caleçon te, mpo nani? Eza na sens te. Caleçon c'est 1000 francs pamba, stick ba 800 francs ezali. Moni Angel Cosmétique afacilita na ye biso bato bango baleka na baparfum ya 1200, baparfum ba 200 francs. Ozwi te parfum mosusu, osangisi rouge na rose, otiango, obwaki boka, omona nzoto mwa solo elongo fo na bato baki mwa bwati boye bobina. Solo lipeka na solo monoko. Te, elongo neti basola lipeka mosusu mpe ezalaka depuis bomwana, mama sokola o bien te. Oui, basola lipeka mosusu mo moto asala yango baeffort ndenge nyonso elongwa, mais elongwa te, mpo ere azalaka bebe, bama ya mabele, mama akitielaka eboma etie moso na lipeka, etikali ye vraiment ya libela. Alors basolo wana mpe esilaka nango. Mwa otie mwa citron avo sokola mwa 30 minutes moko boye, otie citron mosusu, otie yango na mai, oki osokoli. Bakomotia na bafacebook, bagarçon babi citron ezalaka nango kaka 100 francs. Citron ezalaka ba 100 francs. Raser te, bakomisi bamoji oyo ezalaka na baapplication wana, babombela yango basia. Te, na comprendre mpe bafille wana te. Différence ya mutu na lipeka, eza mutu na lipeka, deux choses différentes. Eloko oyo emérite ezalaka na suki na mutu, ezalaka ya mutu. Lipeka jamais, lipeka faut kata yango etikala kovo mo lipeka, faut ezala kaka kovo, mais suki nde faut ezala mutu, nde faut ezala kaka na suki. Non, lipeka jamais bakataka yango. Bic Gillette eza kaka 200 francs pamba, bakataka kata yango. Suki nde, mutu nde faut ezalaka na suki, mais lipeka te. Yango nde toboya bafille ya bongo, nde toboya bango, yango toboya bafille. Mama, bafille lipeka, pardon. Jamais ondu toboya bao makasi, faut kata yango, eh. Eza motu te, eza lipeka. Faut katakata yango, okati yango mwa stick, otie ba 200 francs, stick ya 800 francs eza nango. Ezali soki na boutique, stick mwa 800 francs, oluki komo mo bemona te, bachinois wana batya bahiron 800 francs, tia na lipeka mpo boma solo. Eh, pardon, sino batransport kulu. Eh, faut na fio kozwa lipeka mpo so osanza ti non, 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 oyo eza nini yango boye? 800 francs pamba, osimisaka 50 elo te. Ah, lipeka nde ekontaka mwasi, nde eza faut miso odeur mwa bien na nzoto. Ah, pardon, toboya. Merci beaucoup, madame Tozoya. J'espère que émission ezosala plaisir na Merveille Masamba na Gladys Esamba, hein, de l'autre part namoni sori ya Isaka na Lydie Ntela, je vous salue, hein? Maître Darby Konde avec Namse Luboa, je vous salue aussi. Grady Chama, Chama ya ba Grady, hein? FM, bambote na yango wada. Stella Yenga, nazongi so na ngambu na o. Bagarçon balobi lot faut palolaki bien te, faut vraiment palola oyo expliquer bango. Biso toza bajeune fille, faut topesa bango réponse moko ya claire. Eloko nini ezosalaka bajeune fille bazalaka na mibali ebele? Bon, eloko mosusu mpe ezopousse bafille bazala na mibali ebele, eza nango mpe kaka koenvie te. Akozala mpe na mobali anani na ndako, mobali yo prendre soin na ye te. Oprendre soin na ye te, kode comme yo obali ye, okomisi lokola mwa rideau na yo moko boye. Mafuta okipaka ye te, parfum okipaka te, suki kutu koloba te. Yango mpe topousse basi bakoma mobulu. Yango mpe epousse basi bakoma mobulu. Bandeko ya biso mpe mibali mpe bio olingi kaka koloba kaka basi, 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 basi. Yo kasi basi ozwanga sikoyo na nini? Nakata makolo nanga mpo neti yango na motu eza na sens te. Cheveux naturel, cheveux naturel, cheveux naturel, toboya te. Tokozala biso mpe bacheveux naturel bongo ezalaka ekubaka bongo, ezalaka yo oboyanga ata mosusu nabongisa. Eh, pardon, oboya opesanga ata mosusu mbongo, mais olanda kuna kabelo bani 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 bani. Ntongo sikoyo naomona bongo, nga mpe na mwasi ti nga mpe nolingaki nazala na suki nanga moko eza propre, nazala mpe na telefone na bien par rapport à g, nazala mpe mwa présentable na miso ya bato. Na otala ete oluka nazala na mwa bodriki. E bodriki mikolo afute. Ah, tali bodriki mikolo efute bien, mais bodriki namona te soki efuna bakisa ata mwa Junior Mapuya. Abakisi mwa Junior Mapuya nde omonake no bafi mpe bakokoma mibale ebele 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 ebele. Misusu mpe eyesala eza nini? Aza na relation moko boye sérieuse, akonta vraiment na relation wana mpo na ye mpena relation wana yango kaka. Mais omona mobali mpe akoma obima na ye libanda, mosala n'importe quoi. Atala bamibulu mosusu ya mibali nde pusaka mpe keno basi mpe akoma na ye mpe mobulu. La même réponse avec Pilove. Ah, eloko eza biso basi ndenge toza mibali ebele, problème eza nini? Na relation mosusu ofana mobali mo boye 9 ans, oconsidere mobali wana oza na ye, obimaka te. Mosusu oza na 19 ans, omona na mobali te, mobali wana baaventure, basi ebele, makambo ebele. Yango pusa te nasimba na oyo omoni choc. Bolingo etindaka kaka olinga, mpo bolingo baremplace yango kaka na bolingo. Nalinga nano, olinga mpe bomoni mpe oyo même comportement, nasimba mpe na oyo, nasimba oyo. Yango biso basi toza na mibali ebele. Eloko mpe problème eza nini? Biso mpe basi tolingi koluka te. Mo ndeti oteka nao, soki ota mobali mo ombre molimo na nalongo, nateka na nga. Koteka ezalaka bien, efacilité biso bafille tozala mibali ebele te. Moi fille oyo abandi koteka avant l'âge, mama elakisi koteka depuis mokie. A mosusu okoli okonte ta 5 mibali te. Mpo aza fond na ye. Koteka no atia na première base, mobali na liboso eza commerce na ye, atiani manga na ye. Monsieur, so oteki mwa 200 francs, oyebaka kobomba 200 francs. Nateki oyo, nabomwa 100 francs, 100 francs oyo nasomba mwa lipapa, po gambela esilaka te. Bo bilamba wana eza esilaka te, zando mpe esilaka te, oyo wana yango kaka ezala. Mais bagarçon mosusu babenganga, balobi bafille balingi kozala na mibali ebele mpona oyo asombeli mafuta, oyo asombeli parfum, oyo asala boye, oyo asala boye. Bafille balingi koluka misala te. Neti koluka mosala kulu, ndeti yo ozwi mosala bo, eza ngolu na yo e. Eza bafille no nyonso kaka tie mosala ezwama na facilité. Oki oluka mosala boye, bato mosusu basala mobulu te yaki bomwana nde bapesi mwa poste, azwaka bato eske komosala leke poste na bapesi, alalela yango basi, asakana na bana bato na opesa yo mosala, tobima na onga na yo, bobimi na ye mwa mpe mosala yango mpe ozwi na yo ti akomo kosakosakosa, yaka lobi, yaka lobi. Neti premièrement nga Pisilia, koluka mosala na olinga te, na osala te, mpona kokutana motu mo bavantie, mpona koyobebisa yo mosala, nakofinga na yo na mokolo eloko. Oui, ngai apesi yo ya ngai boye mpo opesaka mpe ya bino. Sikoyo omona bavantie ekoma trop na misa, bamusufra mo bamibali ya bongo yango toboya. Bamibali mo bamusufra moko boye, azwi eloko wana na facilité. Sikoyo ngo oleka banzia mwa mosala, asaka bana bato ya mike mosusu mpe ya 36 000, omo mpe ya mosusu ba mosusu fongosi mwa boîte na yo. Ngai mpe nalekisi mo na fandi na 18 heures ti 1 heure, 3 heures, nazongi epai biso, futanga ekomi des problèmes. Bamiso ekomi suma bafuta, ekomi likambo. Nga na osala mosala, molingo ofutanga te. Olingi ofutanga te, okomi ne yo ne pomba, yo ne maître, olingi ofutanga te tema entreprise eza ya yo. Omoni mpe temps nanga mpe eza ya yo. Non, nga na mwa mosala toza nde baassocié, babosana nde yo tie budget, nga apesi temps, nga na mwa mosala na travailleur na yo te. Nga no toza baassocié, nga apesi temps na ngai, yo tie mbongo na yo, alors futa ngai oyo eza droit na ngai. Nga na ye nalongo mpa no jamais kolonga mpa ya biso, na ye mpa ya bino, nafandaka boye un mois, ofuta nango te. Loba mosu toyoka na bongo ndenge po eza mosala mosusu, stage te, bastage ya ba 3 mois. Neti nga stage ya 3 mois na osala nanga te, naki na mpa mobali nanga mbongo na 3 mois na olingi ofuta nga, mobali nanga opesa mosuku oluka 50, po bastage ya ba 3 mois ezalaka ba 50 dollars, 50 dollars. So na kalike, mobali nanga opesa mo ba 20 000 na ngai chaque jour. Ah, eleki da 50 dollars na 3 mois wana ti yongo alingaka momboluka misala ti. So bafi mpe toteka en plus mpe eza nini? Mobali okopesa 5000 lelo, après 4 jours opesa mosusu 5000, nazalaka na yo to bosongo so na butu wana bazalaka, ezalaka mpe butu wana te, pisana ye butu oyo fo azalaka na mobali oyo apesa 5000 pour 3 jours ki lelo. Ah, kulu jamais nofandanga te, nofanda te. Dans 5000, opesanga 5000 lelo, après 4 après 4 jours na ndeni nazomba lipapa Chanel ndeni, naotasaka Chanel ndeni, Dior ndeni, naotyaka be mokonini. Pardon, naturel ekufa, tokoma bakabela yenga. Nazongi na mpona mambo ya misala. Oyeba jean balingi koluka misala te, balika mobali akoma, mobali akoma on dirait société. Bon, bafille balingi koluka mosala te, naki oluka mosala et puis misala ekoma badésart, bakobimisela mwa mutu mo bakombolaka gérant. Otinda no 50 000 na M-Pesa ko susu nga mpe bamisala nakoki osala, nakende na kosala interview, na oya nanga te. Nasala interview, nalobi lobi bela français, bela bapratique, après nasuka nango zuno mpe nga te. Aza na cousine ye moko, efo azwa wana place yo olobaki bien, ye azwa tie na place na yo, nasa pwani interview, mama interview nosala te. Nga nalukaka na nga mosala te, nalukaka mosala te, mpo nga neti nga natekaka na ngai, natekaka na nga babiloko na nga mike mike, ekotela nga mbongo. So neti nakoki luka mosala mpo nazwa, na gagner combien? 50 dollars, 30 dollars. Et puis mosala lelo ekoma pesa, bapesa, opesi masolo, bapesi mosala ntango mpe opesi mpe masolo mpe bapesi na bango yo te. Yango mwa mpe bafille ebele babuko mwa bango koboya kokeluka bamisala, mpo makambo ekomi ebele mosusu, mpo okende boye ekomi yo mwa lititi, mwa babiloko moko do misala ekomi makambo ebele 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 ebele. Neti nga na service, nake mambo servi te. Place de ya kiservice esima, zwa loki banda kopangusa, naza nettoyer. Okomosala mosala mibale, oza serveuse, oza so nettoyeur. Misala banettoyer ya bamama mibimba, mais ekoma ya bajeune fille. Non, sa te, vraiment nateka ndeti nga kangaka na suki na ngai, naki olukaka misala barestaurant, kaka nga mona patronne na ndeni. Bachef ya baentreprise na bagérant, pardon, botika koliaka bana bato, bopesaka bango misala te. Bofungola mitema. Se moto aoluka mosala, mosala eza, opesi ye. Se mpe mosala eza te, botika kotambwisaka mito ya bana bato. Bagarçon mosusu balobi bafille bakoma koboya bajeune garçon, bapréféra batonton. Babi bolingi bango te, bobi oyo si ana lingo nakena mpoza immature, ezalaka nini? Kulu ndeti nake ndeti, oh, bango mpe bakamwisa. Bajeune garçon baloba bongo, olamuka na ntongo, basombela yo lipa, otie peps, oza na mbebo, olali journée mobimba. Na ntongo na poko oyebi mama 5000 francs, tovandi na mwa ekala na mieli sucré, azongi maboko pamba. Okemba nani? Ah, ok, bien sûr, tokembi na yo, tokembi na to mosusu na gafar na eloko moko, bozwi mbongo, koma orappeler nga yango lobi. Oh, ya Koma orappeler nga yango lobi, tosi tozwi mbongo. Ah, jour aloki bima, okenda na wapi? Opesa te. Opesa yo te, omoni. Et puis baventure, ntango mosusu okozala mpe na problème moko boye, okobengo mpe likambo moko boye, ntango mosusu petit frère na yo abeli to asali crise, oyo jeune garçon apesi mbongo mokoni. Donc tolingaka bapapa wana, mpo bapapa wana vraiment bafongwamaka na bango. Papa mpe akoma na deux sortes. Papa mosusu mpe bapesaka te, papa nyonso kaka te bapesaka. Obeti kasi fo betaka libaku na crème, mais côté pene ya masolo, bapapa basola na bango. Mpe bajeune, baaventure eleki, tokosala na relation moko boye 8 ans, 10 ans, elo makambo epesami, otali tino mwasi no mosusu. Basali mama nzemba wera abi oza na ye mwasi ya niveau na ye te, abosani basouffrance. Abosani basouffrance nyonso tu. Yango bamwa bajeune ebeya koma préféré na bango batonton, bapapa, parce que bajeune vraiment eloko eza nango te. Bobenga bapapa baninga, bokomisa bango babebe na basu bapapune. Kisasa oyo, Kisasa. Oh, maya mokulu aboso abengi bebe te, so abengi bebe te, mbongo ebima ndeni fa santiki mpe naolinga ye mwa tendresse, mwa blo, mwa bongo. Donc omoni yo mwa bajeune ebele bakomi préféré na bango batonton, bajeune fille, pardon, bakomi préféré na bango batonton na bapapa wana oyo apesaka na ye makambo, asalaka ye mpe azala fille. Omoni, parce que jeune garçon ba je t'aime, babolingo ebele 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 wana, oyo irresponsable, oza responsable te. Omoni yango, bajeune fille ebele bakomi préféré na bango bapapa. Ok, merci beaucoup, Pilove. Mariam Cool, bajeune garçon, ke ba jeune garçon bango basala to bavideo ti na basentiment ya biso, tosali ya biso, tofilme ere, toboyana, ozosala nini? Opublie yango, bamutaka na madebo. Bajeune garçon bosala yango, toboya bajeune garçon. Jeune garçon, bolingana, ntango boboyana, yo olekaka na mobali mosusu, ye wayawaya, so matembele, soso matanga, soso mutakala. Bajeune garçon bata buzoba yango, toboya bango. Moso olingi tonton na so, boboyani, oui, ya comprendre ke esimi nango te, mpo moni bolingo eza business. Cope oso esimbi te, otiki, ochange cope mosusu. Siko mpo biso bajeune tocomprendre yango te. So boboyani, ekomi moko neti mwa rancune moko boye, okomoleka na basi noka na vei na biso na nko nyonso. Mo petit oyo noleka na mwasi mpo nayokisi mote ya pasi ya bola neti ya Amida. O Amida, nga aza Amida na ndenge na nga. Ndenge nga bala bongo mpena, so osali nga yango na ndenge ya mabe te, mpema na oyoki so mama na motema pasi. Nga asali relation moko boye dans le bon na yo, esimbi te, tochiki na biso, ekoma osala makambo na komona na papa bino mpe toleka na vei na bino kaka. Na papa mbongo. O kwani te, noleka tala nokono moko boye, boyokanaka te wana, leka na ye bien kaka noko na bino wana oyo boyokanaka te wana, ye ndenge moto naoleka ntango songa mpe naoleka na nga na ye na ndenge mabe te, ndenge mabe te, kaka toleka kaka te, toleka kaka yo ziokani yango. Omoni keno bajeune mpe bakozotula, bajeune baotula po bapapa baye botya vraiment à l'aise, botya basi à l'aise. Respecte basi. Mais bagarçon balobi bino boboya kozala bareine ya un homme oyo bolingi kosouffrir, bozalaka bapauvre ya bapapa wana babengaka bino. So bovandi na bango, basi na bango ya ndako babengi: "Oh, je suis au bureau." Donc okóma na au bureau. Soki mais soki obengi ye ana mwasi nalobi je suis avec ma femme. Te, ah, eza boni bajeune ya jeune, vraiment bajeune mpenza ke ozala mpe na mwasi moko baa vraiment su te. Tokomaka mibale, oui, toka mibale. Na préféré papa mokolo moko boye aza mwasi na ye na ndako, apesa respect, ke jeune garçon moko boye aza likangu na ofinganga. Eza ba jeune garçon mosusu, donc ota na te, Mariam. Moi, jeune garçon tofinga fille moko bo toza, obosaki ke olongolaka bilamba matali kona mata salité o obosaki ke likolo ya salité na mpo mata oyoka salité te. Tant toboyani nde omona salité, toboya bango, toboya bango likolo nango do eloo te, toboya nde mibala bongo. Maya mokulu, elonga na obakisisa kaka keno bapapa yango mpe balanda bana mike pamba mpe te, to bajeune fille pamba mpe te. Bino bango moko mpe bamama mpe bakoma basalaki no bapapa balandaka bajeune. Na ndeni? Oh, tu peux imaginer mama moko boye okipaka no mpena so makambo ya mobali na yo te, koma na mwa koboy fatigue moko boye, comme obota sengi bana, soki ovanda otiki kaka boye, otiki mabe yango kaka ekiti kaka boye. Donc ata lisolo, ntango ozalaka libanda, lisolo kosolola kitoko, bana bokoma atikanga nanu papa otabi e. Donc si je comprends bien, eza nde bauja na bino botia papa bato makolo na kati ya mai ya germe. Bino bokanga miba ya bato. Te, maa mokolo ngai na ojana te. Yo wana? E, na ojana te, kakutala nga bonga na ojana, nga na ojana te, nga na ojana te. Oyo oyebi ka oyo naza pesa, soki mpe oloba, soki mpe mama ye, soki mpe sere, soki mpe nani, mais ujana ndenge nga nanga ujana te, nga na boy vraiment ujana. Tozokende déjà na suka ya émission na biso, toza moi presque non, tokomi te. Voilà, question na ngai ya suka eza parce que batonton, hein, Mastela Yenga alobaki il faut vraiment tolobela yango, bolobela makambo bafi bayi bafi. Toa makasi na kodessine crayon, toa makasi na kovandisa fond de teint, bafi ya kini tolingi kotanga te. Ata ebele bafi tomona bango kitoko, mais tuna ye kaka ata question moko na français awa, ata na lingala. Ngai namonaki moko batuni ye tout fini, tout fini eza na français to na lingala? Abi o boyo moko oyoka te. Mwana mwasi, otali ndenge alati, otali ndenge azali, donc okoki jamais kokanisa makambo moko ya motu ne. Stela Yenga, bafi balingi classe te pona? Bon, ndeti na point wana, nakoloba kaka ke bafi balingi kotanga te. Mosusu eza bacirconstance bakutana nango na bavie. Bamosusu azala na mposa otanga, moto atangisa ye azala te. Badifficulté nde esalaki no lelo atanga te. Mais mobali so olingi neti mwasi atanga na ye te, ye mpe so oza nokino bimokino oyo na possibilité ya oluka otangisa ye, otangisa na ye, otanga na ye. Eza mpe na bamisusu mosusu mpe ye mpena ko papa ye mpe na mbongo, aboyi na ye kaka. Donc mutu na ye ko eboya nango classe. Et puis apipaka biso te, bana balingaka kotanga bakutanaka na badifficulté, mais oyo bazalaka mpena aye na possibilité ya kota, batangaka na bango te. Bamosusu eza kaka badifficulté bakutana nango, baparent bakufa, bandeko ya papa to ya mama baboye na bango kotangisa ye, nde esalaki no batanga te. Oui, ata soki etuna bashege ebele, okaka keno te. Nga ntango mosusu nakoma shege boye, eza suite ya pasteur moko boye, soit papa na mama ntango bakufaka, bandeko ya mama to ya papa babenganaka biso. Nazalaka na mposa natanga, mais viki nazalaka na choix te, yango nakoma boye. Sur ce point là, so omoni mpe kende olingi mwasi mo batanga na ye te, aya badifficulté ya makambo ebele, yo mobali okopotaki wana capable ya osunga, osungi ye. Ok, yango koloba ka yango wana. Mariam, bafille oyo balingi mambo ya kotanga te, conseil na opesa bango eza nini? Fille faut tanga, mwasi vraiment faut tanga. Omoni base éducation trop ezala pa na biso basi. O papa akenda na ye mosala, atikala biso na bana, osala devoir ndeni? Papa bango osala mosala na bafatigue na ye, oyo osa te. Fille faut tanga. So bafi batanga, oyo balingi mambo kotanga tie wana, balela WhatsApp na Facebook, banzamba baj'aime. Il faut totanga, classe eza bien. Na baaudio. Te, classe eza bien. Mwasi faut tanga. Moni valeur mwasi eza motu, eh? Mwasi ata oyebi no okoma ya grave te, moni yo mokie wana kaka isifi kaka oyeba okoma mwa mama mwa papa, ezalaka bien. Efacilité na baplace ebele, baplace ebele efacilité. Miriam, neti yo nde oza na so neti nde osala émission boye, oui, ya mosala oyo olingaki yango mingi, faut yeba okoma, yeba otanga, parce que so oyebaki yango te, mo te oza na badifficulté vraiment. Oza eloko mo olingaka mingi, okoka kosala yango te mpo oyebi otanga te, ebo okoma te. Eza bafilles mosusu ata koka apamba ayebi te, nkombo na ye apamba oyo ayebi te. Bafilles mosusu balingi classe te mpenza, batanga classe ya bien na mwana mwasi, po eza fille mosusu mbongo eza nango te, mbongo eza nango te wana tocomprendre. Mais baoyo mbongo ezali, linga classe. Mwa mwasi, vie eza classe, eza kaka teke mobali, mpo bafilles mosusu bo bafilles balingaka classe te, babani oyo nde eza na classe mpe kobonga moto eza mpe na classe te ya buzoba. Ata ntangi na ye ebele, nga azanga mwa mwasi na obaa nanga ka oui, obaa na o okufa na oui, bien mpo toya mokika foto okufa, moto akokufa te ka ye mo Nzambe mpo akufa lamuka biso tout eza ye mpe illettré na okufa na ye kaka te. Mozo nozoba olingi wamba otanga te, okufa na yo kaka na liwa. Apona licencié te to zoba te, non, liwa eza liwa. Moto alonga liwa ye moko ya Nzambe. Classe elongaka liwa te, buzoba mpe elongaka liwa. Mais bagarçon mpe bamibali yango mpe bakoma oboya na bango osunga bino, babi bino basi baingratitude. Mwasi so abanzi ofinga mobali na balabala. Basi otanga te, malongani yo osala wazoba na mutu bongo nde na conscience oza mayele. Yo te moka na balabala bondo ofinga noka mobali neti nga natanga na nga nafa na nga mobali na nga nalobele ba je t'aime na ngai te. So mbona asala WhatsApp, nazwa na telefone wana, okome tokoma. Non, je pas le temps yotema na balabala ya kofinga, non, non, non. Neti na baba natelemi, natondisi ebele ya bato ya koloba ya malonga te, ya kofinga motu ta niveau eza na sens te. Alors fille atanga na ye te, amona o normal mpo na ye atondisa na ye bato, aloba na ye buzoba, afinga na ye mobali na ye. Yango mibali bakomolinga bonso toza nozoba, aza kaka buzoba nao. Toluka kaka mayele, tosala mosoma moso oyo ya mayele eza bon. Fille faut tanga, classe ezalaka bien, classe eza bien vraiment. Merci beaucoup. Je clôture avec Stella Yenga, la même question avec Pilof. Mibali babi bakoma oboya kosunga basi mpo niveau ya impolitesse, pardon, na ingratitude ya basi eleki. Ok, mpo na ngai nakoloba ka mpona makambo ya baclasse, comprendre na ye, parce que mwasi oyo atanga na ye te, akozala na ye kaka bongo. Moi na mokili, soki olobi ozela kaka moto asalela yo bolamu, osa moto asalela yo kaka babolamu, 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 ozwa na yo yango te. Po okosomba mpe motu lopango nyonso tu comme yango loi de la nature, ondima na yo kaka yo te. Donc kolanda ingratitude ya bato te. Soki oza na facilité ya oluka osunga yo, osunga yo, osala yango ntango mosusu mpona ye te. Omoni kosunga wana mpe esalaka kena motu afongolela, efongolela yo mpe baporte. Mais biso mpe bato mpe faut tozalaka mpe mitu mpe faut esalaka. Motu moko boye asungi yo, asaleli yo bolamu, siko owanga nango kapwani mpo ganye ndeti nini? Omoni, faut mwa reconnaissance ezalaka. Omoni eloko wana, ata ya mingi te, taka mwa ata ya moke nasali, ondima eyepesi esu makasi, asalaka, asalaka, asalaka. Donc faut ozalaka na reconnaissance. Reconnaissance ezalaka bien na vie ya motu, nde esalaka ke motu epuse motu asalako kaka bolamu. Tozalaka na reconnaissance, tolongola kaka kena koboya. Nga na ndimaka na nga te, nga tosombi nga lopango na ndima, tokufa pauvre, okufa illettré. Moni boopportunité moko mpe koyela yo, orata yango mpona ingratitude. Donc tochanger vraiment, tozalaka reconnaissante. Okay, merci beaucoup. Tokomi na biso na suka. J'aimerais que osala badédicace, tozala bato opesa mbote, opesi mbote, comme ça tozongi na Pilove, après tosilisi. Yango ezalaka te, ezalaka zalaka ya Maria Mokulu na bana liboso na babebe na nga, bébé Enok, bébé Emmanuela, je vous salue là où bozali. Bambote ebele, nalela bino tellement mingi. Napesi mbote na famille Yenga, famille Lolue, famille Dikine, napesi bino bambote, nalela bino vraiment tellement mingi. Na bato nyonso tu oyo nasola na bango bien, bacamarade na nga nyonso, donc famille mobimba, napesi bino mbote, nalela bino mingi. Merci beaucoup. Puis love tokomi na suka ba salutation quoi. Eh, bambote na wana vraiment nozala ingrate te avant nabanda kopesa bato nyonso bambote, eza kopesa Mariam Kulu grand bisou, bambote ebele oyo ayambi nga lelo na plateau na ye. Bambote na famille Ngoi, bambote famille Bobuka, Gaëtan na Koko na Paris, bambote ebele Junior. Gaëtan na Koko nalobi eh tinda mbongo te papa code. Gaëtan na Koko, bambote ebele Junior Mundele, bambote ebele Keta Kapumba, bambote ebele Naomi Ngongo, ma grande sœur privée, bambote ebele, ba gros bisous Vanessa Bobuka, bambote ebele. Ok, merci beaucoup. Alors nous sommes arrivés à la fin de notre analyse d'aujourd'hui. Mikolo tozaka na analyse, hein. Bon sentir toyaka wana malembe malembe. Un grand merci à celui que j'appelle Ciseau d'or, hein. C'est le coiffure babi yo vraiment vanda wana Naomi Ngongo, mwana mwasi aplantaka nayebi te yo nde moto tia Jésus plantaka na motu wana non pas kota ovandisa soki vraiment yo vraiment oza wana. Merci à toi. J'ai dédié cette émission spécialement à Divine Kaloum avec ma fille chérie, je vous aime beaucoup beaucoup. Noko ya bana na zone Kin Kalemba, je te salue aussi. Francine ma vie puis balobi moto moko bien Dina impeccable wana vraiment vie na nga moko, hein, grand frère na nga ya ba galère, ya ba bon moment, je te salue aussi. Héros dans l'ombre, je pourrais pas finir cette émission sans te dire bonjour. Je t'aime tellement que nasukisaka na yo. Je t'aime beaucoup beaucoup beaucoup. Bisous, bye.